Bonjour, bonsoir, Bandeko, Balandi Télé, Congo Nord TV, Topesi Bino Bambote, Nagabi Paimanso, Bino Bolanda Kabiso. Lelo, Toyeli Bino Basango, Yambo Kanabiso à Congo, Po, Ezo Salabiso, vraiment pas si, Nanyoso, Oyo, Ezali Kole Kakati, Yambo Kanabiso. Lelo, Tozo Mona, Jean-Pierre Mbemba, Mozitu, Na Moïse Katumbi, Bazali Kosangana pote balamusa peuple poto kende na soulèvement populaire nyoso yo soki botali mutu nango pe makolo nango ezali ba problème oyo gouvernement ya Kabila azali ko s'organiser pote akoka ko mema ba politicien tout na mbutu mbutu. Eza simple bande konangayi. Soki botali politika Kabila na nyoso oyo azo organize ezo la ki sa deja ki motema mabe na ye. Ki motema mabe na ye ezali ke peuple congolais na Congo ekufa. Wana ezali objectif ya Joseph Kabila, Hippolyte Kanambi. Mais peuple congolais, biso tokola la te, tokotelema, tangu ngongege beta, congolais tout, et pas tout yo zali, lamuka, bele lambo kanayo, teleme lambo kanayo, pote munguna alekate. Lelo bande konangayi, ifotoye baka yango. Kabila komi na pouvoir ndenge nini, opportunité nini ye azui, richesse nini ye azui, po lelo mokili mobimba babanga ye. Arme zana simana ye, ba général nyoso baza simana ye a influencé ba parti politique apesa bango ba mbongo lelo député mokote to ministre mokote azali na nguya ke aganga pona mboka na ye a priva information etambolate na ndenge sengeli na kati ya mboka a kanga batu. Pourquoi? Parce que ya lingi atingama ne bonga wana. Peuple congolais, Congo ezali ya ba Rwandais te. Tout d'abord, il faut toye baka yango. Congo ezali ya ba Ougandais te. Bango soki bayaki na Joseph Kabila, bayaki na ye na ndenge bango bayokanaki. Bayokanaki na Congo te. Batuana bayaki na bama yele moko boye yako kabola mabele na biso yako yiba ba richesse na biso yako boma biso. Pourquoi? Parce que bango balingi bomengo oyo ya mboka na biso na yango peuple congolais to fongola misu na ba politiciens oyo nyoso ya muyibi pe ya lukuta ba oyo bazoye la biso makambu ya lukuta. Pour que bango ba résister toujours, bazala toujours na ebonga ya bokondi. Biso peuple tokolinga yango te. Combattant, diaspora, bana kin, bana Congo, partout bino bozali, bofongola misu. Tokomi na suka ya mulongo, SADC, ONU, bazo kitagisasa. Bazo kitagisasa. Oyo Kabila yebisa bango, bango bayoka. Me oyo bango bayebisi Kabila, Kabila yokite. Et cette fois-ci, peuple congolais, boye bake, y'a plus un cadeau. Y'a plus un cadeau na gouvernement, oyo ya Kabila. Na batuna yeba mende, bazo loba
pe bazo le la pasi. Bana Congo mende aloba mingi. Mena tango nazo epsabino mende azolo balisu sute e komiko le la. Azolela pourquoi? Parce que azomona départ na bango e pusani. Bino ba politicien oyo bo tikali kaka ke ono bozali sima ya Joseph Kabila boye ba bien que il y a un grand jugement qui sera derrière tout ça. Bolinga yango te mais ezali ndenge wana. Na yango peuple congolais tous à la vigilant soulèvement populaire to Monseigneur Mosengo pour la transition ezali koya kalate. Tous à la soutenir tous à la liboke moko tous à la na liloba moko bino pe ba politicien oyo ba déposer ba candidature na bango na ba oyo ba rejeter ba candidature na bango. Boluka ke bozala esika moko bo solola pote toko ka komema makambu nyoso na ndenge ya kimia. Transition il faut esalama sans Kabila. Niki ale akoyana kisasa peuple bozala sima ya oni sima ya niki ale pona ba decision o nyoso ezali koya. Le peuple bazo comprendre te. Mboka wana ça fait longtemps. Et souffrir. Na ba façon nyo sotou. Boko zo mayele te. Yo zali politicien. Oko fongole la peuple na yo te. Oko bomba mbongo pona yo moko richesse sa famille na yo. Sans couteau penser que peuple pe azali. Oyo bazali makolo mabele ba oyo bazali makolo mabele bino bozo penser na bango te bozo sala makambu na façon o bino bolingeli to komi na suka bravo peuple congolais na misala o nyoso bino bozo sala na bandeko oyo nyoso tozo monaka bango bazo se sacrifier tant na bango pote balobela kama kambwa Congo bazali partout na monde oyo bazoko privé kutu ba vi na bango na ba makambo ebele pote bazwa tant ya kolobela bino makambwa Congo peuple congolais lamuka Congo eza ya bino Congo ezali ya mutu mususu te lelo soki bino bozangi Congo bozali lisusu na mabele oyo bokoki kobetela tolo te. Mon trésor tourné, ngongetika limuke, Kabila, na régime na ye, na ba okipan na ye, ifu bango nyoso, ba kende. To boyi, okipasyon rwande na kacha Congo. To boyi yango, depari ya Kabila, peuple congolais, bozala debu, bo fongola misu, bo telemela, munguna oyo nyoso, azali na likanisi, yako lekisa Kabila. Nyango na pesi bino mbote mingi, na bipayi maso bino bozali. Ciao, ciao.